Merci mpo ete ngongo oyo ebele baza na bisika lolenge na lolenge, mais apesi biso ngolu mpo tozala liboso na présence na ye. Prions l'Éternel. Alléluia. Oh Seigneur Jésus, merci Papa. Merci pour tout ce que tu fais dans notre vie, Père éternel, Papa. Merci pour le souffle de vie, Seigneur Jésus. Oh Nzambe moko te apambolaka lokola ye. Nous bénissons ton nom, nous t'élevons, te glorifions, nous te sanctifions. Tu es le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac. Merci pour ta bienveillance, merci parce que tu nous bénis, merci parce que tu es avec nous. Tu es le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, l'Éternel des armées, le Dieu qui bénit notre aller et retour. Sois béni, sois glorifié. Devant toi, il n'y a personne et après toi, il n'y aura personne. Nous nous prosternons devant ton trône de grâce. Nous te bénissons, nous te glorifions, nous te sanctifions. Tu es le Dieu d'Abraham. Toboyi lisusu mongongo na biso liboso na Nzambe koluka oyo ezali purification. Toza bato na kosilika, bato na kanda. Nzambe alimbisa mabunga na biso, alimbisa biso afin que losambo na biso na ngongo oyo ezala solo ya parfait liboso na ye. Moko na moko, soki quelque chose ezoreproche motema na yo, kende koyebisa Nzambe ayeba kopardonner, alimbisa. Prions l'Éternel. Alleluya. Nkolo, tozali bato ya masumu. Liboso na yo, Nkolo, tozali bato. Nyonso tolobi, nyonso tomonaki, tosalaki, ezokumisa yo te. Toye kolimbisa masumu na biso. Olimbisa, olimbisa mpe baoyo nyonso bazotoka, bazokosela biso makambo. Nzambe mobateli, motomboli monete, Nzambe na bomoi oyo abatelaka, tombolaka, netolaka, komisama na yo, netolama na yo, sanzolama na yo. Kombo no Adonai, kombo no Shaddai, kombo no Narcisse de Sara. Merci mpo oza Nzambe malamu, merci mpo oza mobateli. Makila na yo purifie corps, âme, esprit na biso. Makila na yo elimbisa masumu na biso. Liloba na elobi ete atako masumu na biso ekomi rouge lokola ya ngola, yo oyaka kosikola biso na makila na yo. Sikola makila na biso, oza Nzambe malamu. Merci mpona makila na yo ezopurifie corps, âme, esprit na biso. Zwa na yo lokumu, makila na elonga, makila esombi biso na talo. Merci mpo yo oza kobatela mpe kolimbisa masumu na biso. Yawe Yesu, yobongwani te. Yawe Papa na lola, yobongwani te. Yawe Papa na ngai, yobongwani te. Papa, olobaki okosala ye. Yobongwani te, Yawe. Papa na ngai. Yobongwani te, Yawe Papa na lola, yobongwani te, Yawe Papa na lola, yobongwani te, Yawe. Olobaki okosala ye. Yobongwani te, Yawe. Papa malamu ye. Yobongwani te, Yawe Papa na lola, yobongwani te, Yawe Papa na lola, yobongwani te. Yesu, Yawe. olobaki okosala ye. Yobongwani te, Yawe. Ozambeleli ye. Yobongwani te, Yawe Papa na lola, yobongwani te, Yawe Papa na lola, yobongwani te, Yawe. Olobaki okosala ye. Yobongwani te, Yawe. Nzambe ya bafamille. Yobongwani te, Yawe Papa na lola, yobongwani te, Yawe Papa na lola, yobongwani te, Yawe. O Bwana lele, Bwana ya babwana lele. Bwana lele, Bwana ya babwana. O Bwana lele, Bwana ya babwana lele. Bwana lele, Bwana ya babwana. O Nzambe, kita osala nde bikamwa lele. Bwana lele, Bwana ya babwana. Bwana ya babwana. Bwana ya babwana. Bwana lele. Bwana ya babwana. Bwana lele. Bwana ya babwana. Bwana lele. Bwana ya babwana. Bwana ya babwana. Bwana ya babwana. Bwana lele. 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 Bwana ya babwana. Nzambe ya bolingo. Bwana ya babwana. Lele. Bwana ya babwana. Bwana lele. Bwana ya babwana. Nzambe na bazambe. Bwana ya babwana. Nzambe na bazambe. Bwana ya babwana. Bwana ya babwana. Bwana ya babwana. Nzambe ya bazambe. Bwana ba bwana, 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 Bwana ba bwana. Ya solo aza Nzambe na banzambe, tokoki komikaba epai na ye mpo ete toyebi eke lelo ezali intercession tozali kosala na ntina ya bavi na biso, na ntina ya bavision, na ntina ya bavi na biso. Nzambe ayeba kodecharge biso moko na moko. Tokoki koyebisa Nzambe, eza na ebele tokoki kolobela Nzambe. Ye alobi yambo biso tobondela, ye ayebaki mitima na biso, yambo biso tosilisa, ye ayanola biso. Mais tokoki koyebisa Nzambe kaka adecharge biso bacharge toza na yango, bakilo toza na yango, baprojet toza na yango, ye ayeba kodecharge biso. Prions l'Éternel, alleluya. Olobaki bino nyonso boza na mikumba, boya nango epai na ngai. Biso toye na mikumba na biso kati na yo. Mikumba ya liboso ezali Kongo, kimia ezala kuna mpo pema na baloki nyonso. Mikuna ya mibale, mikumba ya mibale ezali eglise na yo. Basataniste, banganga bakomi bapaster mpo babare bato nzela okota lola. Kitisa nguya na yo, kutana na baoyo ya yo, bimisa baoyo ya yo kati na masapo, kati na miziki. Nzambe, kita osala yo, Nzambe mobateli. Bamikumba toza nango ya charge ya famille, charge ya boprime, charge ya borphelin, kita osala, kita osala, Nzambe mobateli. Ya mosala na yo, na barelation sembola loboko na yo na misala tozosala. Osembola loboko na yo ya nguya, ekita mpona kodecharge biso, mpona kodecharge biso. Haleluya. Likolo na baoyo nyonso bapesi bomoi na bango liboso na yo, liboso ya baoyo nyonso bakendaka eglize, ya baoyo nyonso bayambi yo lokola Nzambe mpo mobatisi, sembola loboko na yo, Nzambe mobateli, Nzambe motombo moko te aza lokola yo, moko te abatelaka loboko na yo na bomoi na nga, Nkolo Yesu, Yesu yokolo na ngai, nakobanga lisusu te mikakatano, Nzambe ayebi malamu akosunga, okolo Yesu, Yesu yokolo na ngai, nakobanga lisusu te mikakatano, Nzambe ayebi malamu akosunga. Totomboli mingongo, tokoki koyebisa Nzambe na baepreuve, na batentation, na nyonso tozoleka yango. Nzambe alongisa biso, abimisa biso bavainqueur, abimisa biso bavictorieuse. Toyebisa Nzambe alongisa biso na badomaine nyonso. Prions l'Éternel, alleluya. Nzambe, toza kobunda na succès, victoire ya Golgotha. Toza koleka na yango. Na mont Golgotha, tu avais dit que tout est accompli. Bacirconstance oyo ezali baréalité, c'était la victoire que tu nous as léguée à Golgotha. Victoire na yo. Nous demandons que ta main puissante puisse nous accompagner partout où nous allons passer. Tout ce que nous avons comme problème, comme épreuve, que ta main puissante puisse nous donner la victoire. Le nom qui sauve, c'est le nom de Jésus. Et ce nom-là nous a donné la victoire. Sois notre Dieu. Bénis notre famille. Bénis nos enfants. Bénis tout ce que nous entreprenons. Le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, l'Éternel des armées, la main est cachée, l'unique Dieu, le véritable Dieu, omniprésent, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, l'Éternel des armées, sois béni Père, sois glorifié, sois élevé. Nous combattons avec la victoire que tu nous as léguée à Golgotha. Nous avons besoin de ta victoire. Nous avons besoin de toi qui puisses combattre à nos côtés, que tu nous élèves, que tu nous bénisses, que tu fasses monter nos bénédictions. Le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac. Bien-aimé, la parole déclare que demandez, on vous donnera, frappez, on vous ouvrira. Nous allons demander à Dieu de nous donner la force physique, de nous remplir par la force spirituelle. Nzambe ayeba koremplir biso na force spirituelle oyo tokoki korésister devant tout. Nzambe ayeba koremplir biso na force physique. Prions l'Éternel parce que bamaladie baattaque ekoki kouta na nord na sud, mais tozala rempli. Prions, alléluia. Nous demandons la plénitude du Saint-Esprit. Nous demandons ta force Les gens remplis par ta puissance ont fait des miracles, ont fait des prodiges. Force Jésus. Nous avons besoin de ta puissance, la puissance du nom de Jésus, la puissance qui est bénie, la puissance qui élève, la puissance qui se manifeste. Tu es le Dieu d'Abraham, tu es le Dieu d'Isaac. Nous avons besoin de ta puissance. Remplis biso Seigneur, remplis biso Jésus, tosengi présence na yo, tosengi bozambe na yo, tosengi plénitude na yo, tosengi onction na yo, eba korempli biso, eba korempli biso, eba korempli biso. Alléluia, Nzambe malamu, Nzambe malamu, Nzambe malamu, e malamu mingi malamu Nzambe, oh Nzambe, oh malamu, malamu, oh Yesu bolingo, Yesu bolingo, Yesu bolingo, bolingo solo bolingo Yesu e, oh Yesu e, bolingo, oh bolingo, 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 oza bikamwa e, oza bikamwa e, oza bikamwa e, bikamwa solo bikamwa Yesu e, bolingo, Yesu e, bolingo, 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 oyemba elonga na ngai kumama e, Elonga na ngai kumama. oyemba makasi na ngai kumama ye, Makasi na ngai kumama. Oyo ozali Nzambe, Yawe kumama. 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 Bendeli yo Yawe, Yawe kumama, Nkolo Yesu, Yesu. Ndekosi na Yuda, Yawe kumama, Nkolo Yesu kumama. Bien-aimé, totemi likolo, tokoki kosala prière d'autorité, tokoki kopesa mitindo na nguya nyonso ya bokeseni oyo nyonso oyo ekoki ya déséquilibre na vie na yo, na famille na yo, na foyer na yo, na baprojet makambo ozosala. Tozokende kotelemela force nyonso ya déséquilibre au nom de Jésus. Force nyonso oyo omoni ezali koya koattaquer yo physiquement, ya bamaladie na baflèche, telemela yango au nom de Jésus. Prions l'Éternel. Totelemi likolo biso nyonso. Alleluya. Nzambe, tozali kokende kotelemela oyo nyonso ya blocage, oyo kotelemela puissance nyonso ezopekisa bato kojeûner, koprier, tozokotelemela oyo nyonso ya baflèche enflammante, oyo nyonso tu ya bagéant, oyo nyonso tu ya monde panyamunyungu, oyo nyonso tu ya puissance ya butu mpe ya mort, oyo ya nkutuma, oyo nyonso tu ya bozomba, oyo ya bozangi, oyo ezali bongo ya faiblesse spirituelle, totelemeli yango, tobongisa ekauka. Puissance eza kofreiner bana na Nzambe basambela, bana na Nzambe bajeûner, bana na Nzambe baluka jeûne prière, totelemeli yango. Attaque ya butu, baflèche ya mort nyonso likolo na bana, likolo na bandimi, likolo na bafamille, totelemeli yango. Nyonso ya maladie ezouta na monde panyamunyungu, oyo ezouta na ennemi, nyonso ya nkona oyo Nkolo alona te, oyo ezouta na monde terrestre, monde palamunyungu, monde céleste, monde ya se ya mai, totelemeli yango, totelemeli yango. Plan nyonso tu. Ya bafamille, ya bapoursuite, Nzambe na bomoi, tozokende ba fin de l'année, oyo nyonso baprépare ya baaccident, ya bakufa, ya bamort subite, tozali korepousse yango au nom de Jésus, ekende mosika. Tobwaki bisika bikauka. Puissance ya Saint-Esprit ezala esika baoyo baza na boloko, balingi barefoule bango, baza na boloko mpona badosie ya migration, baza na boloko mpona likambo songolo komi innocent. Loboko no mobali ebimisa bana no kuna. Milimo nyonso ya divorce, milimo nyonso ya bozangi, milimo nyonso ya bana batelemana, totelemeli yango, tobwaki bisika bikauko. Puissance ya Nzambe ezwa contrôle, puissance ya Nzambe ezwa contrôle. Toke kobondela mpona bafamille na biso, totiki bana na biso nyonso na maboko na Nzambe. Toke kobebisa esprit nyonso ya rebellion oyo ezali kotelema kati na bana na mboko ya diaspora, eke bana baya kose rebeller contre baparents na nord na sud. Toke kotelemela, prions l'Éternel, alléluia. Éternel, toke kotelemela puissance nyonso ya monde de ténèbres, nyonso ya monde de ténèbres oyo ezali ya rébellion, oyo ezali kokota kati na bana, oyo esprit ya rébellion kati na bana, oyo ezali ya rébellion kati na bana na kati na diaspora, au nom de Jésus, tokokwesa yango. Oyo ezali ya babombe atomique, Nzambe na bomoi, nyonso ya rébellion, l'esprit ya bana, oyo nyonso ya rébellion, oyo nyonso ya destruction na kati ya bafamille, na bapense ya bana, o Nzambe, na basite internet, oyo nyonso bana bazali kokota na baporno, na kobebisa makanisi na bana na nzela ya basite internet, tozali kokwesa yango, tozali kodétruire yango au nom de Jésus. Oyo nyonso ezali kokotisa bana na connexion internet ya makambo ya molili, ya makambo ya mabe, au nom de Jésus, ya makambo ya sexe, tozali kokwesa yango, tozali kodétruire yango au nom de Jésus, au nom de Jésus. Elibere bapense ya bana, elibere vie ya bana, elibere bomoi ya bana, makila na Yesu ebakozinga makanisi ya bana, o Nzambe, au nom de Jésus. Oyakabashaka, Jesus, I love you, find me. Alléluia, Alléluia. Prions encore l'Éternel. Nous allons prier pour notre pays Congo. Tobondeli mpo na Congo Brazzaville. Mpe tobondeli mpo na Congo Kinshasa. Tokoki koyebisa Nzambe baplan nyonso bazosala mpo na Congo Kinshasa. Nyonso ya mabe, ya négatif, échoue, esimba te. Nzambe alakisaki aza Nzambe ya Congo Kinshasa. Atia vraiment quelque likambo moko oyo kopesa crainte na mboka Congo, ndenge esalamaki na Nania na Safira kati na église na ye. Mpe tobondeli na mboka Congo, Nzambe azwa contrôle na mboka Congo Brazzaville. Nzambe ayeba kosala ya minene, ayeba koyeba kosatisfaire mitema ya Bacongolais ya Brazza. Allez, prions l'Éternel. Nzambe, mpona le deux Congo, totiki Congo Kinshasa, tobondeli mpona Congo Brazzaville. Nzambe na bomoi, baboka nyonso ezali baafricain, yango na maboko na yo, na bomoi. Longola puissance nyonso ya monde de ténèbres, longola nyonso ya monde de ténèbres, longola plan nyonso tu ya panyamungu ya kotangisa makila ya Barwandais, baboma, ya konyokola Bacongolais. Kolo, établir bokonzi na yo, bokonzi na yo ekita. Yo oza Nzambe ya Bacongolais. Makila oyo ezotanga kuna ezosenga vengeance. Kolo, venger makila nyonso etangi na tous les deux Congo mpe Angola. Bainnocent bazokufa, bainnocent bazokufa, bainnocent bazokufa, bainnocent bazokufa. Nzambe na bomoi, bainnocent bazokufa, makila na bango ezoganga. Sala vengeance na Congo Kinshasa, vengeance na Congo Brazzaville, vengeance na Centrafrique mpe na Angola, vengeance na mboka Afrique centrale. Sembola loboko. Alléluia. Prions encore. Nous allons encore prier pour la. Moisson mondiale, tala kaka tolobi moisson mondiale, mokili mobimba. Liloba Nzambe elobi tokende tosala bato badisciple ya Yesu. Torecommande Vision Mondiale, totiki Sentinelle TV ezala référence oyo ekosauve babrebis. Moisson mondiale ezala oyo ekobikisa bato mokili mobimba. Prions l'Éternel, alleluya. Nzambe, totiki moisson mondiale, Nzambe, totiki moisson mondiale, Nzambe, totiki Sentinelle TV na maboko na yo Yawe. Nkolo, ezala référence oyo ekosauve peuple, oyo ekosauve babrebis, oyo ekosauve peuple, oyo ekosauve babrebis, au nom de Jésus Christ. Nzambe, Sentinelle na maboko na yo, moisson mondiale, Nzambe na bongo, Papa na lola, tinda bafemme fidèle, bahomme fidèle oyo bakosalela yo, oyo bakogagner baâme. Oh Jésus, Nzambe na bomoi, sala ya minene, sala ya kokamwa. Oh Jésus, sembola loboko na yo, tinda baoyo baza fidèle, emimonisa, tinda baoyo ya yo. Oh Jésus, topamboli yo parce que oza malamu. Yo elonga na nga Yesu e, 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 osolonga na kita oyo Nzambe, yo mata na bomoi na nga, solonga na kita oyo Nzambe, yo mata e, sopa nguya na yo Yesu e, sopa nguya na diaspora Yesu na nga, sopa nguya na yo Yesu e, sopa nguya na yo Yesu na nga, o solonga na kita oyo Nzambe, yo mata na bomoi na nga, solonga na kita oyo Nzambe, yo mata e, o nafukameli yo Yesu e, nafukameli yo Yesu na nga, nafukameli yo Yesu e, nafukameli yo Yesu na nga, o solonga na kita oyo Nzambe, yo mata na bomoi na nga, solonga na kita oyo Nzambe, yo mata e, oyo elonga na nga Yesu e, yo elonga na nga Yesu na nga, yo elonga na nga Yesu e, yo elonga na nga Yesu na nga, o solonga na kita oyo Nzambe, yo mata na bomoi na nga, solonga na kita oyo Nzambe, yo mata e, epai na yo Nkolo Yesu e, bomoi na ngai tango nyonso olongoli ngai na bowumbu e, nabengami solo mwana na Nzambe, soki otiki ngai lelo Nzambe, bandoki nyonso bakoseka nga, bobele yo Papa, bobele yo Papa, bobele yo Papa, solo na nga. Tozoyebisa na Nzambe asala ya minene na vie na biso. Nayebi te problème nini yo ozonyokwama nango, problème nini ezosala mpasi. Kende koyebisa na Nzambe asala, mpo soki asali te, bandoki bakoseka, bato basimba kisi bakoseka, bandoki bakoseka ya famille to ya quartier to ya communauté. Nzambe asala mpo nkombo na ye emonana, enetolama, mpo eyokisa Satan na soni. Totomboli mingongo. Nzambe, nayebi ete Nzambe, osalaka olongolaki lisu ya ngai minene. Kinshasa, Osalaka omemi nga lisu ya awa minene lokola mpona touriste te. kokomprendre banguna na biso. Nayoki mongongo na Yango yo. nazali kosenga o Nzambe na bomoi. Susi na yo ezali tosauve bato ebele babima epa Satana, bayepa na yo. Olobi ete omemaki Losambo na biso ezali na ngongo oyo. Yango Baoyo ya Nzambe yo na bomoi, bazali tika bongo ete na baeglize ya basataniste, tondisama bazali na bongo na maloba baeglize ya na biso. baaventurier, Ezala maloba bazali ezali bongo na baeglize ya kopesa vie. bacharlatan. Ezala maloba ezali Kende kopesa kobimisa bomoi. bango. Ezala maloba Fongola ezali bango miso kopesa na molimo. guérison. Bayamba yo lokola Seigneur mpe Sauveur. Babima. Ozwa place na lokuta. Nzambe guide peuple na yo. Guide peuple na yo. À quoi ça sert un homme de gagner tout s'il perdait son âme? Baoyo nyonso bazoperdre âme na bango na kolanda ba charlatan, na kolanda ba faux serviteur, na kolanda bato na soloka. Nkolo bimisa bango. Tosemboli loboko okende kobimisa peuple na yo. Nkolo yoka, olobi esika mibale misato basangani, yo okoyoka. Tozobondela mpo na biso te, parce que elobi ete tu cherches les adorateurs en esprit et en vérité. Seigneur, nous prions ta volonté est que les gens puissent être sauvés, qu'ils sortent dans les geôles du diable. Fais sortir ton peuple, fais sortir ton peuple. Tu es le Dieu d'Abraham, tu es le Dieu d'Isaac. Agis maintenant, agis maintenant, agis maintenant, agis maintenant, agis maintenant. Nzambe monene, Nzambe mobateli, sopa nguya na yo, sopa nguya na yo, sopa nguya na yo, sopa nguya na yo, sopa nguya na yo. Yahweh, Yahweh, kitisa nguya na yo Nzambe na nga esika oyo e, kitisa nguya na yo Nzambe na nga na nzela ya losambo e, kitisa nguya na yo Nzambe na nga na ndako oyo e, kitisa nguya na yo Nzambe na nga bisika nyonso, kitisa nguya na yo Nzambe na nga na mboka nyonso e, kitisa nguya na yo Nzambe na nga oyo esika bazosambela e, kitisa nguya na yo Nzambe na nga o na bakongo nyonso e, kitisa nguya na yo Nzambe na nga o bisika nyonso e, kitisa nguya na yo Nzambe na nga o na la moso mondiale, kitisa nguya na yo Nzambe na nga o na ba eglise nyonso e, Yahweh, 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 Yahweh. Tonetoli yo Yahweh, tosanzoli yo Yahweh. Liloba na elobi, il est merveilleux que nos frères et sœurs demeurent ensemble. Nous nous sommes rassemblés pour prier, pour intercéder. Bénis cet après-midi. Bénis nos frères et sœurs. Bénis les auditeurs qui nous suivent sur les ondes. Bénis les internautes. Bénis tous ceux qui sont branchés sur Sentinelle TV. Bénis toutes les familles qui nous font confiance. Tu es le Dieu d'Abraham. Tu es le Dieu d'Isaac. Agis maintenant. Agis maintenant. Agis maintenant. Le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, l'Éternel des armées, manifeste-toi. Quelle est ta volonté? Le Dieu qui nous montre même nos ennemis. Oh Père, tu as dit qu'ils viendront sur les chemins, mais ils disperseront ces chemins. Oh, tu es bon, tu es bon, Éternel. Tu es bon, Seigneur. Tu es merveilleux. Tu es bon, Jésus. Tu es derrière oh, ta Jésus parole. de Nazareth, Tu ne changes pas. L'homme de Galilée, Tu es le même fils aujourd'hui, de David, éternellement. sois béni, Sois béni. Sois béni. Jésus le roi des rois, oh Alléluia, Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Oh Jésus la manne cachée. Alléluia, Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Oh Jésus il est ressuscité. Alléluia, Jésus le roi des rois, le Seigneur. des seigneurs. Pourquoi ne pas adorer Jésus? Alléluia, Jésus. Célébrer ton nom? Pourquoi ne pas? Pourquoi ne pas célébrer? Et pourquoi ne pas célébrer? Pourquoi ne pas célébrer? Oh, alléluia. eh. Pourquoi ne pas célébrer? Eh, ah, eh. Pourquoi ne pas Eh, ah, célébrer? eh, pourquoi ne pas célébrer ton